Non, faut nameka neti Fally. Bato baloba nameka neti Fally, nameka neti Fally. Ameki mpe, esimbi. Bamosusu mpe ameka mpe, se casse la gueule. C'est un gars à féliciter. Alobi oyala nga na discussion te, s'il te plaît, ke oh non, po ayembaka na autotune, ça n'importe quoi. Fally, c'est pas un mauvais chanteur. Soki lelo akoyemba na te, soki lelo akosubir lelo un jour conséquence, c'est lui qui va en consommer les conséquences, c'est lui. Lelo un jour soki ozala ndenge balobaka eza na baconséquence, c'est pas grave. Soki akoyaka un jour, ye moto akasime ya yo nini? Yo le oyembaka na autotune te. Voilà, merci bien, merci. Oyembaka na autotune te, tosepelaka mpe na banzembo no yemba. Bango bayete na bana. Bana nini? Oyo bato bazelaki trop. Bana nini? Ete bana nini? Bana wapi? Bana ne oyo abota biologiquement? Biologiquement. Mais mwana ne Minu, elle était là. On n'a pas vu Didi Stone. Te, mabe sikoyo wana olingi omema polémique. Te, polémique te, eza question na otuna. Omona Didi Stone déjà, baza na Aza mwana ye te, baza na mwana ye te. Bango na papa ne bana sainteté te. Pourquoi? Parce que makambo toleka na réseau sociaux oyo bokotisaki mwana wana, bokotisaki ye ntina lelo makambo ndenge elekaki ya motu. Mwana il faut digérer, papa faut digérer. Lelo batala ndenge balobaka, avec le temps la nuit porte conseil. Mwana ndenge alobango bien, mwana elle a compris ke nakendaki na nzela mabe. Bato ya réseau sociaux bambutaki nga na erreur, parce que Didi Stone, ntango makambo ezoleka, elle avait quel âge? Maturité ezalaki nanu te. Toyebaki toya mpo tokutola bajeep na bapala bien. Bongo sikoyo ndenge naza nécessairement oyebi te, na mboko batambola na voiture, faut na permis. Nga naza na société ya livraison. Permis sikoyo ndenge eza awa, bapoint esila, so barécupéré permis, oya na voiture na ye ya omoni na ye nde na ye na ich awa nakite mpa na awa. Qu'est-ce qui fait que lelo ozala lisusu te na circuit wana ya baartiste, ozalaka lisusu te ndenge ozalaka kala? Fiston, est-ce que tu, fiston, makambo oloba, est-ce que tu connais mon âge? Oyi mola na ya poto, ça fait presque 40, 44 ans na poto presque. Nasala ebele na kosala, il faut laisser la place aux jeunes. Po solo omela nakanga baplace mbela lelo otelemi osala bainterview, osala te. Sikoyo yo ozotuna baquestion. Baza ebele. Eza ebele. Zakari déjà ba. Zakaria Mutonga na ye, Zakaria Mutonga na ye amwana mbetenge. Lelo napesa idéologie te, kende question na koloba eza Zakari idéologie. Tozosola vérité, bato baotala biso bana mposa bacomprendre. Bongo Zakaria mwana mbetenge no bainterview, ntango naosala baémission nanosala na Zakari, journaliste ya mbetenge, ya bana mbetenge, eza nani? Zakari baba. Bato bajeune oyo babeta lelo, ezala bato ya Warrior, ezala bagaulois, ezala baspiritas, bato ya petit Héritier, ezala banani. Petit Héritier. Leki nanga, mwana nanga Héritier Watanabe. Ok, là tu as bien parlé, mwana. Bongo nabenge nani? Te, petit, baartiste balingaka mpenza mwa kulu. Baartiste balingaka nete mwana onga na bokoli akoboya yango. Te, aza grand lelo, azokamba bato. Mwana na ngai yo, mwana zala. Aza lokola aza président, bakómaka lokola baprésident. Bongo soki mwana aza président, soki mpo obenga yo bana oyebike bana bavitesse ebele yango bokomo ignore nécessairement. Biso mikolo tokisitaka lisusu te. Bobandaka vie lelo, vie ebandaka na 2000 te. Vie ebanda déjà, vie ebanda va bino bozalaka biso, vie ebandaki déjà. Ntango bozo koignore yango, bokomo ignore nécessairement ke tala neti motu asala baémission, abenga Jana, Jana nazalaka musicien ya bino te. O Jana nazalaka musicien. Ezalaka po to mosusu balobaka bongo. Eza makambo bokosela poto te, eya makambo vitesse boyaka nango nde eya makambo poto te, boyaka nde na vitesse trop. Siko tala makambo nakoloba no, siko oloba nakobenga Héritier petit, oyebi age nanga? Oza mokolo, toyebi, toza na télé, toza na télé. Siko Héritier, siko nabenge na ya mwana oyo yanga. Télé ezalaka. Awuta na idéologie ya bana mbetenge, moto ya maison mère. Bongo sikoyo nde naza sikoyo akoboya yango, oui. Koloba te ke soldat longo makambo wana, makambo wana okoma omema na polémique, olingi omema biso na makambo ya bawarrior na bagaulois na banani. Mais oui, parce que ntango oloba kasi makambo na bino sikoyo na Josar. Okoma lelo oyo likambo ke bokosala, est ce que bokosala nani, bokosala ndenge bokota koloba dernièrement sikoyo makambo ya Kofi, ndenge obeta baconcert awa, bokoma sikoyo est ce que Kofi atondisi te, tout ça. Oyo Kofi ya moto akobeta baconcert ke azala atondisa te. Kofi la fait ses preuves. Kofi asala makambo akosala oyo ntango abetaka basale ya minene ebele, bajeune artiste oyo bazalaki nanu baleader te, asala yango, osala sans internet. Lelo bokoma na bacomparaison, bopesaka biso mpe espace te, mpo lelo bino bovivre, bozwa lelo oyo baartiste oyo ndenge otanga mpo génération na bino, mpo lelo bozala ce que vous êtes là, parce que nous on a existé. Ntango Nzambe alobi multipliez vous, komultiplie wana eza te nécessairement ke bobotama botama bano boboti bino, bokoli, botiki place mpo na bango, mpo lelo bino bokokufa, bana na bazala. Mpo soki lelo oyo relève eza te. Soki neti nga, soki nakufi, soki relève ezalaki, yo botama te, mokili ekufi. Tu es d'accord avec moi? Mais sikoyo je suis d'accord. Mais sikoyo ndenge naza wa lelo, bino, soki lelo par exemple ke bino, biso topotaki bino te, bozala biso tozalaka, biso moto okufi, mokili ekufi. Yango babengaka relève. Mais ntango ozoloba makambo ozo par rapport ozo question ozopose ke soki ndenge nini, tout ça bona, ozomona te nezelemaki to osolola à l'envers, puisqu'il fallait biso to exister po bino totikela bino radio bovivre. Mais maintenant ndenge toloba, eza époque na bino, c'est à vous de faire vos preuves. Elingi oloba teke oke concert azalaki mikolo na mikolo, tout à fait normal, parce que Zaiko eza orchestre ya mikolo. Bino bana nde bozo kolanda mpo bobina plaisir ya vimba, bomona plaisir ya vimba, vimba vimba, bomona plaisir ya vimba, bobina. Mais normalement eza danse na bino te, bokobina yango pourquoi? Puisque eza danse ya bien, bozosepela yango. Bango to balaka ensemble, donc amonaka nécessairement ke bon, tosundola ye, totika, tokenda na biso. Babenda na bakenda. Sikoyo nyoko longo atikala. Ah mais toloba nini? Kolo idéologie eza ye, eya makambo ya kifondateur te, eya makambo oyo bato basatandaki te. Entre temps bayebi très bien nécessairement ke oyo eza patrimoine Zaiko. Lelo un jour, ndenge balobaka, moyo koprédire avenir eza te. Bamonaka mosika te, nyoka longo alonga mosika. Vome na supporte na pasi na bisengo na fanda bapona oloba vérité, puisque yo nde moto olobaki wana banzambe ebele. Alors yango na bandeko, s'il vous plaît, eza na makambo yuma te. Lelo ndenge naza awa, vouloir ou pas, nalobaka yango, Podini c'est une belle femme, afinisaka abala. Mais kobala wana, nana kosala lettre ya libala, papa na ye, papa ngo aza nani? Aza en vie, Koffi Olomide. Abala ne mwana awa, ekipaka te, papa azala to te, bokeka na mairie. Ah, yo soki okobala mwana awa, donc ntango omoni père na ye to déjà na libala, papa na ye aza te. Non, kosala confusion te. Papa na po abala, nécessairement ke papa na koma na mwasi mosusu, aza obligé nécessairement ke à part jalousie, akosala jalousie na konta mama neke na kokende libala wana te. C'est ce qui est normal. Baebele bato bali soki na raison pas, bakokoma na te, bana raison ke lelo soki nalobi ke papa na biso ndenge aboya mama na biso libala nde tokokende te, ils ont tout à fait raison. Tokopekisa bana te, mais mwana soki abali, impérativement akoya vers papa: "Papa, nazwi mobali, esalanga lettre ya libala." Papa asali lettre ya libala, bakepesa mobali, bapesi na ndenge ezalaka, batie bambongo, bazongisi, tout ça comme ça ndenge ezalaka. Premier concert, première date, sold out. D'accord. Siko deuxième date, je vais te dire un truc na révélé eloko moko. Congolais asomba babillet na retard. Obi bato basombi babillet mpona sold out wana ya Fally Ipupa, eza bacongolais te, eza Ntango oloba boyebi ke Fally aujourd'hui il est comparé avec Maître Gims. Te, kokende nanga na terrain wana te, pardon. Wana soki okende na terrain, obebisi. Tokende makambo ya makambo ko bino nde bato bayaka makambo ya comparaison. Fally se compare na Gims te. Non, par rapport à vente ya babillet. Mais non, bakokomparaka te. Mutu tu aza na ndenge na ye, na lolenge na ye. Fally, quand on parle de Fally, c'est notre artiste à nous, congolais. Musicalement parlant. Musicalement parlant, asali. On peut pas comparer na évolution. Te, wana te, wana Kevin, omoni, je vais dire un truc. Omoni babiloko mosusu oleka na baréseaux sociaux, nga namonaka badiscussion moko bidon, ezanga motu na makolo. Mais les gens, ils ont besoin de la vérité. Vérité nini ozala nango? Po vérité débat bidon wana, les gens, ils ont toujours besoin de la vérité. Sikoyo nalobi ya bato tu, vérité balingi bazala nango nini? Gims, c'est un grand monsieur, une grande star française. Fally Ipupa, c'est une grande star congolaise. Sikoyo olingi tocompare bango nini? Musicalement parlant, oyo abeti. Balobaka nobi, on est nulle part mieux que, s'il te plaît, on est nulle part mieux que chez soi. Soki tobandi kotanga na bacomparaison wana, alobi ke tika makambo na kokende na terrain wana te. Pourquoi? Puisque bango mibale baza komarche parallèlement, bazokende kokutana te. Pourquoi? Puisque Gims, soki olingi olobela Gims, kolobela Gims na bafrançais, bana na bango bakote bafrançais banini, tout ça. Soki olobela Fally, mpo bamona biso boye ndenge oza bakeve biso. Ke bana bafrançais mpe bakota. Bakota, mais quand on parle de la généralité, on parle pas de minorité. Qui a commencé, qui avait de l'ambition, oyo azokende lelo atteindre objectif na ye, akokende ambition, puisque dans toute chose qu'on fait, il faut avoir l'ambition. Ye lelo oza epa faya, est ce que oza l'ambition te? Osoka kaka, dis-moi, nayebi te soki vino soki awa, nayebi te. Lelo oyo ozosala ah, ok, journalisme, lelo otala avenir mpo oyeba lelo un jour na osala nde tata nakofongola mpe epa na nga tata okende. C'est comme ça la vie. Lui le petit, il a vu trop loin. Bayina mama Salamo, babetala bango ensemble. Ah, parmi les bateaux, c'est Fally, c'est des artistes à féliciter. Il a enlevé les verrous. Bato mosusu bamisisi biso basala badi bamoni ah. Vous cherchez un médecin en RDC? Maintenant, c'est simple. Prenez un rendez-vous en trois clics avec Docteur Facile. Simple, rapide, efficace. Docteur Facile est présent pour vous faciliter la vie. Vous avez également la possibilité de prendre un rendez-vous pour vos proches, ainsi que des rendez-vous d'urgence. Disponible sur Google Play et Apple Store. Avec Docteur Facile, la vie est facile. FB 100, le spécialiste de l'événementiel. Pour tous vos événements de qualité, par des professionnels avec DJ, équipement, projection de lumière, feu d'artifice, fumée lourde, rideau LED, gâteau d'anniversaire avec chariot magnifique, service traiteur à la demande, piste de danse, proposition d'écran géant, photo vidéo, des caméramens spécialistes, des professionnels. FB 100. Les paroles s'envolent, les écrits restent. Messieurs, mesdames, vous qui êtes connectés en ce net moment, bienvenue dans votre émission avec votre humble journaliste Kevin Bomena, trois fois ABC, comme on dit toujours. Journaliste intello, journaliste sans parti pris. Aujourd'hui, je reçois pour vous à la personne de Joël Photo Mbetenge. Joël Photo Mbetenge, Onazani Lelo. Bonsoir Joël Photo Mbetenge. Bonsoir mon jeune frère Kevin, c'est ça, non? Kevin. Kevin, ouais, mwana na ngai Kevin. Bomena. Bomena. Merci quand même ndenge oyambi nga. Bon, tokutana brusquement. Nazoyeba yo lelo, nao découvrir yo yango olobi vie miyela kaka. Bon, naye kaka nde na mesana koya nayoka yo. Olingi tosolola nini? Oyebi ke actualité ya mikolo oyo ndenge ezotambola, yo oyebi, yo moto kotuna baquestion, baquestion eza ya yo, baréponse eza yango. Merci encore une fois ndenge boyambi nga na chaîne na bino, epai ya chaîne na bino eza comme nango nini? Image Prod. Image Prod. TV. Prod TV, Image Prod TV. Merci bana oyo bamesala kolanda Image Prod TV. Bolanda émission eza très important. Bandeko, Mbetenge ntango ayaka véritable poto, s'il vous plaît. Photo Joel Mbetenge, nazoyoka yo, mwana na ngai. Voilà. Merci pour la bino batu bolanda biso et na profité na dédié émission na nga na Podo Kakalunga, le bâton de Moïse, très très fort depuis Dallas, sans oublier Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle wana. Pour sa passeport na yo, adresse eza se moko pour récupérer yango de plus vite que possible chez Jimmy Chimanga, une semaine à pamba récupérer passeport. Donc na bosani pe te Lounge Bar Kilelo, Lounge Bar Kilelo oyo ezwami na Épinay sur Seine, eza en plein travaux, mais vu que eza nga nde ma, donc nakoloba nga nde napesaka information ya Lounge Bar Kilelo ya Bokuta Pongo, ya PDG Bokuta Pongo. En tout cas eza en travaux, soki efungwami toko annoncer bino date de l'ouverture. Et nabosani pe te oyo azalaka na réalisation, Jordan Mizwa, le grand réalisateur, azalaka wana mpona kopesa toujours elengi. Soki omoni Kevin Bomena trois fois ABC kitoko boye, ezalaka grâce à Jordan Mizwa, sans oublier le PDG Fire Basket. Donc voilà, napesi mpe na baabonné ya Image Prod nyonso tout, napesi bino émission oyo. Voilà, V Joël Photo Mbetenge. Toujours. Toujours en forme. Oui, kaka te Mbetenge Photo Joel, toujours. Osila te, hein, nalobaka bongo parce que ti lelo ozo kombona ezolobama kaka na internet. Ouais, mais le problème ane mabe na bino bana Mbetenge, s'il vous plaît. Ah, eloba Gilles Vamantseka, le grand photographe, mabe na bino, ah, kosila eloko no bolobaka kosila, moto azalaka mungwa te. Kosila ngo bolobaka par rapport à quoi? Moto ntango aza bonne santé, Nzambe azopambola ye toujours. Est ce que vraiment Mbetenge na nyonso asala na mokili akosila? Nayebi te. Kosila par rapport ya baactivité ndenge ozalaka nango. Naza toujours na baactivité. Actif quoi. Kobosana te. Babotola yo poste, nalobi na ndenge mabe te parce que Te, non, eza droit na yo okoloba parce que moto akanisaka na place ya Nzambe. Sikoyo babotolaka poste na nani? Bato bakoma ebele. Mais mpo bato na babotola poste parce que balandaki nga, mpo bazosala copie oyo nga nasala yango, balanda, ah, po tosala neti vie oyo nasala. Bongo sikoyo babotolaka nene, loba petelanga pele nta mfumu. Bongo babotolaka moto poste, babotola moto poste, eza nango politique te. Na ozalaki premier na bandumaki yo, non, idéologie ya poto. Mwana, je t'apprends, s'il vous plaît. Soki oyebi te, renseigne toi. Outoloba ntango obandi phrase, non, très important: les paroles s'envolent, les écrits restent. Écriture yango eza na yanga photo Joel Mbetenge, nasala ebele, naya na photo na poto, naya na video na bainternet oyo nayo bosala. Na biso tobandoki eta bafoto na yo, obanda okanga baartiste. Mais yo ozalaki na age ne lero na tika, obanda kotala, otali na nsima, lero ngai azali na ye déjà poto parce que te ya na enfant. Te, wana yo oza na poto. Ah voilà. Biso tokende otala yango na Victoire. Wera abimisi album na ye, tokende na Victoire wana, je me rappelle. Mais lelo na comprendra te, chaque fois sono osala émission, bososaka makambo wana, pourquoi? Mais mpo odepensa trop na makambo ya Wera. Teko tokende. Eza musicien oyo odepensa trop koleka Wera. Te, tokende ndenge wana te, fiston. Soki okómi okende ndenge wana, mabe eya makambo ya kodépenser te, eya makambo ya kosala idéologie. Ndenge nasala lelo, balobaka bo papa na dépenser combien mpo na Yo moto cheval, oluwa na bacheval mpo na Werason. Kevin, papa na dépenser combien mpo na? Ebele. Ozongisa combien? Non, nazongisi kuta eloko. Ah. Bobosanaka te, s'il vous plaît. Bana Maison Mère, botrahir courant te. Photo Joel, bana Mbetenge, Maison Mère eza ya bino. Balobi Were aza mwana oyo ya nga, Were aza idéologie na nga, Were aza nga, parce que lelo ndenge na ti mokolo kokufaka bona kososala nga toujours na Were ya likambo kodépenser mingi te. Parce que quand on aime, on calcule pas. Quand on donne, faut pas donner opesala likokoma, parce que ntango ozosala, Nzambe nde moto apambolaka toujours. Oyo akela mokili, akela likolo na se ti na se ya mabele. Yo koraka na Nzambe? Nakoka na Nzambe. Ah, merci. Et chance, heureusement oyebi kokoraka na Nzambe. Banzambe baza ebele, voilà. Apo na yo. Oh, banzambe baza ebele, voilà. Mpo namoni kote déjà olati, namoni oza kote ya musulman, soki nayebi te, mais mpo oyo banzambe ebele, ngai nayebi ya Nzambe moko. Oyebi ke vraiment Gilles Vamatseka kosaka te, leki na eza histoire. Wana eza spiritualité. Gilles Kando toujours Mbetenge. Ve photo Joel Mbetenge, toyambi yo. Oyebi ke oza vie moko boye oyo biso to toyebi depuis bomwana biso, toyebi makambo osala mpona Werrason. Tokoki kose mâcher bamo te. Donc ntango tolobela Werrason, basuccès na ye, yayi Joel Photo Mbetenge à côté. Nakokata yo mwa moke. Est ce que ndenge naza justement, ndenge toye na émission mpo tosolola Werrason na Maison Mère, mpo tosolola makambo mosusu? Olingaka su kosolola Werrason? Non, nalinga te. Mpo nene? Parce que comment chaque fois sonaka na émission, laissez Wera là, il est tranquille, le petit. Tozo préparé kutu ane oyo, nayebi te akotiela biso date nini, nayebi te soki akotya date nini, ndenge bato bazobonga badonateur na ye oyo basalaka kelelo oyo bacontribua mpona histoire ya Maison Mère net. Nani ya Yuyu Kimbembi, l'homme, moto mbongo, aza moto mbongo, moninga na yo te, bacontribue ebele mpona Maison Mère. Est ce que ozalaka na baregret oyo? Poni? Te, baregret, oza mutu ti. Na regret poni? Par exemple, kofanda olobi nga na produisa Werrason, mais ah, to mosusu ti. Bolobaka nazwa eloko te. Soki olinga nazwa nini, ngai oyo naza awa. Wana oloba vérité to olobi kaka polo? Te, yo nde po question nalingi soka ndenge wana, Kevin. Mais siko ndeni lelo to retrouve oyo boye, biso ndenge? Boretrouve nga ndenge nini? Naza kokonda. Te, biso ntango toyebaki toya po to tokutola bajeep na bapala bien. Bongo siko ndenge naza nécessairement, oyebi te na mboko batambola na voiture, faut na permis. Nga naza na société ya livraison, permis sikoyo ozongi eza awa, bapoint esila, so barécupéré permis, oya na voiture na ye ya omoni na ye ndenge na ye na ich awa, na kite mpa na awa. Qu'est-ce qui fait que lelo ozala lisusu te na circuit wana ya baartiste, ozalaka lisusu te ndenge ozalaka kala? Fiston, est-ce que tu, fiston, makambo oloba, est-ce que tu connais mon âge? Oyi mola na ya poto, ça fait presque 40, 44 ans na poto presque. Nasala ebele na kosala, il faut laisser la place aux jeunes. Po solo bana nakanga baplace, mbela lelo otelemi osala bainterview, osala te. Totika baplace epa bajeune, laissons la place. Ngai na moto bona koblokaka masolo te. Relève, pourquoi balobaka relève, relève? Lelo na musique na biso, tomoni lelo nécessairement ke bakofi babeta bamisiki, lelo bapeti bamisiki babimi, bafali babimi, bafere babimi, bato ebele babimi, bato ebele ti bazokende. Eza likambo kozala te nécessairement kokanga bloquer place, non. Nzambe atambwisaka mokili na ye ndenge alingi otambwisa mokili na ye. Soki alingi apambola, kopambola qui tu veux. Yango ndenge olobi nango, oza na banzambe be ebele. Yango wana tika ososola. Pourquoi? Puisque lelo ndenge baza lelo, on peut pas continuer à parler de moi, puisque ya bana bongo bino bana tozobota mosala na bino nini? Mpo lelo ofanda, lelo osala bémission, puisque oyebi moto abandaka kosala makambo ya mission na poto, on n'était pas deux, j'étais tout seul sans internet. Renseigne-toi. Yango avant oleka na plateau to na bamission, lukaka botangaka, boyebaka est ce que obandaki kosala. Oyebi moto ya liboso abandaki kosala bainterview ya bamisise na poto? Tu sais pas, voilà. Sikoyo yo ozotuna baquestion. Eza ebele. Zakari déjà. Zakaria Mutonga na ye, Zakaria Mutonga na ye amwana Mbetenge. Lelo oyo napesa idéologie te, kende question na koloba eza idéologie. Tozosola vérité, bato baotala biso, bana mposa bacomprendre. Bongo Zakaria mwana Mbetenge, no bainterview ntango naosala baémission, nanosala na Zakari, journaliste ya Mbetenge, ya bana Mbetenge. Eza nani? Zakari baba le mola oyo napesi mbotela mosika. Oui. Ok, voilà, on va pas rester là, tokota direct. Namoni ozolinga odécouvrir makambo ebele, mais c'est pas le moment. Soko olingi otala baémission, luka programme émission mosusu oyo na expliquer yo. Nga te, bato nde baotala biso, eza na bato mosusu mbala liboso. Est ce que oyebi premier photographe ya poto oyo banda okanga bafoto liboso na poto? Oyebi ye? Yo ti oyo nga nayebi. Te, oyo. Koloba na hésitation te. Te, na hésitation te. Nga mo nayebisi yo, retour ya bafoto ne bando ozonga na Kini. Oyo premier moto asala bavideo na poto. Nani oyebi te? Yo kaka moto osala bavideo. Ah, yo kaka solo kaka namoni vraiment kende yekola mwa mingi avant oya tosala baémission, mpo namoni mwana ozokende mpenza tuna baquestion wana yango mposi makambo ebele oyebi te. Bana Mbetenge, s'il vous plaît, bokoma na se bokona koexpliquer. Te, bana Mbetenge, oui, on comprend, bana baebele, parce que oza toute génération lelo mpe toza nao kaka. Mais yo moko mpoza mwana wakoka Mbetenge, ozaka na kati ya idéologie. Yango nalobi, toza nao kaka. Voilà, tozala un peu bref na émission na biso. Bon, on va parler de olingo mema makambo oyo omema kutu oyebi te. Makambo oyo nazotuna question oyo nayebi quand tu nous informes. Otango oloba sikoyo, oloba Zakari na poto. Oloba Zakari le mola, oyoka te, ye moko alobaka nécessairement kolo photo Joel, kolo idéologie, oyebi yango te. Ah, merci. Donc ah, ozotuna makambo pour apprendre. Ah, mais c'est bien. Eza mpona koapprendre. Mais oui, mpona bato baotala biso bazwa. Na yo moko ozwa mpe information parce que oyebi te yango na prendre. Nga naza au courant. Ah, Mbetenge Junior, bana Mbetenge. Voilà, on va parler des Zaiko Langa Langa. Joël Photo Mbetenge, on va parler des Zaiko Langa Langa. Zaiko Langa Langa aujourd'hui qui asali un annonce, asali annonce na ye, akendaki visite ya salle Avenue Kalongo, donc qui va se produire les mois prochains, na mois avril, date le 24 avril. Nayebi te soki ve Joel Mbetenge okozala na mwa liloba mpo ozala mpe photographe ya Zaiko Langalanga. Bana Mbetenge, s'il vous plaît, véritable poto eza ye oyo aza face na bino epai ya Kevin Bomena. Kevin Bomena. Trois fois ABC. Trois fois ABC, mais idéologie ya chaîne. Idéologie eza noir sur blanc. Chaîne naleki nanga. Image Prod. Ah, voilà. Image Prod, s'il vous plaît, toali na kati awa, yango wana na ye tosolola makambo ya concert azali ko. S'il vous plaît, s'il vous plaît, bandeko, ndenge na koloba, le 24 année oyo, date eza moko. Année oyo, bandeko basenior, biso bapapa oyo tobimaka te, oyo tosepelaka te, bokeba, bana mpe baza na embuscade mpo na concert wana le 24. Nayebi ke salle ya Zénith elaka monene mingi te. Mpo na nini toponaki salle le 24? Toponaki yango mpo na nini? Mpo toluka kosatisfaire motu nyonso. Mais alire oyo ezokendela na ndenge babillet ezokendela, namoni mpenza nécessairement ke esala wana ekomi moke. Mais natunaki président Nioche: est ce que on peut faire 2 jours? Alobi te, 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 2 jours naza na ntango kosala ba 2 jours, totikela ba 2 jours mpona bajeune oyo, bajeune oyo biso bazwi relève na biso. Tokobeta kaka jour moko, le 24 avril 2026. Bandeko oyo na basomi billet te, c'est le moment bosomba billet. Il y aura pas un deuxième Zaiko na neo. Ezalaka mbala moko, kolo mboka nasisa fiston ezalaka le 24 avril 2026. Concert wana ekozala ya concert unique, exceptionnel, après bambula ebele via ya na poto kobeta te. Aye mpo asala biso plaisir, mpo toleli mingi. Yango na bandeko na incité bino bosomba babillet. Eza vendu na baplace tout, eza na Carrefour, eza na Fnac, eza na balieu oyo batekaka babillet, na baplace oyo batekaka babillet. Boya bosomba babillet na bino, eza très très important. Alors ebele, s'il vous plaît, bato oyo bayebi ke bana kokoza kosomba billet, bamona Ricardo Elumbu, ye aza na 100 billet asombi, oyo azolinga apesa bato oyo baza na mwa kokosa kosomba billet, quoi. Merci nazoko Kevin nazoka yo. On va parler des concert ya Zaiko ka ndenge oti oloba wana, olobi ke place ekomi moke, mais tandis que ouverture ya babillet nani esalami te. Esalamaki déjà, esalamaki. Esalamaki? Oui, esalamaki billet déjà, ndenge eza so, bato bake babeta ta na site, bamona babillet eza déjà. Donc bato bakende osomba. Bakende osomba déjà, ouais. Donc billet eza déjà disponible. Voilà, place eza Zénith de Paris. Nayebi ke oyebi ke bamatisa, ezalaka lisusu te ndenge bato bandaki obeta na configuration ya kala. Lelo ekoma 6800. 7000 places. Donc on peut mettre 7000, 7000. Bamatisa te, ezalaki bandaka na ndenge wana. Ezalaki sikoyo nini? Ezalaki presque 7000 personnes kaka ndenge ezalaki. Ezalaki 7000 personnes? Oui. Est ce que baartiste akala babanda ozwa configuration entier to bando ozwa ndambo? Banda kozwa entier. Bando omona yo moto bando filme. Bando ozwela biso liboso. Filme te, nakobetisa nde baconcert kuna, ngami nakobetisa baconcert na Zénith ti na Bercy, oyo bato tu babeta, bawera batse moi, donc nde naza. Claude Mosa alobi abetisa. Claude Mosa, événement sikoyo qui le faisait, Claude Mosa abetisa Wera ntango baya, mais Zénith elaki monsieur Félix Petit na Égyptien na biso, patron na ngai photo Joel Mbetenge, oyo papa oyo babeta bafioti fioti, Werason, bemene ya banini, c'est moi. Claude Mosei, kolo idéologie, maison mère. Lelo ndenge eza, ba premier concert babeta awa, eza jeune frère na nga Claude Mosai, le grand événement. Napesi mbote na mosika. Mosai, je te salue aussi. Voilà, on va parler des sold out oyo tomoni lelo. Nga na yo toyebi ke lelo ekomi ke ntango otie salle, il faut sala sold out. Est ce que tokozela Nyoka Longo na dimension ya 7000 places? Parce que c'est pour la première fois tokozela sold out na génération ndenge. Pour la première fois, pour la préciser question, pour la première fois par rapport à quoi? Par rapport ya Zénith de Paris, grande salle. Oyo bino bana oyo bona respecte na bamikolo. Eza vérité to eza kozanga respect? Naloba. Loba no. Wana eza vérité. Vérité wana eza nde ya bien te. Wana eza neti sikoyo bamanquement po déjà un bato, bajeune oyo babeta lelo, ezala bato ya bawarrior, ezala bagaulois, ezala baspiritas, bato ya petit Héritier, ezala banani. Petit Héritier? Leki nanga, mwana nanga Héritier Watanabe. Ok, là tu as bien parlé, mwana, oui. Bon, nabenge nani? Te, petit, baartiste balingaka mpenza mwa ko. Baartiste balingaka nete mwana onga na bokoli akoboya yango. Te, aza grand lelo, azokamba bato. Mwana na ngai, yo mwana ezala. Aza lokola aza président, bakómaka lokola baprésident. Bongo soki mwana aza président, soki mpo obenga yo, obenge bana oyebike bana bavitesse ebele yango bokomo ignorer nécessairement. Biso mikolo tokisitaka lisusu te. Bobandaka vie lelo, vie ebandaka na 2000 te. Vie ebanda déjà, vie ebanda va bino bozalaka. Biso vie ebandaki déjà. Ntango bozo koignorer yango, bokomo ignorer nécessairement ke tala neti motu asala baémission, abenga Jana. Jana nazalaka musicien ya bino te. O Jana nazalaka musicien. Ezalaka po to mosusu balobaka bongo. Eza makambo bokosela poto te. Eya makambo vitesse boyaka nango nde eya makambo poto te. Boyaka nde na vitesse. Siko tala makambo nakoloba no. Siko oloba nakobenga Héritier petit, oyebi age nanga? Oza mokolo, toza na télé, toza na télé. Siko Héritier, siko nabenge na ya mwana oyo yanga. Télé ezalaka. Awuta na idéologie ya bana mbetenge, moto ya maison mère. Bongo sikoyo ndenge naza sikoyo, akoboya yango. Oui, c'est un patron, c'est un artiste osala bonheur na honneur na biso, mais eyebi place awuti, histoire bachange yango te. Mais comment ils ont cela? Voilà. Kevin. Joël Photo Mbetenge, on va rester d'abord sur le na répondre. Les Zaïko, voilà. Langa. Est-ce que c'est la sold out, pas V Jossart Nyoka Longo? Bola nanga, s'il vous plaît. Bon, tala ngai. Bandeko. C'est vrai, concurrence, elle a toujours raison te. Yazoloba, mais c'est le journaliste Kevin, hein? Kevin. A tout une question, ba la sold out. Sold out. Sold out. Vraiment oyebi na kokamwa mpo akende kotuna soki tokosala sold out ou pas. Mais sold out ou pas, eza makambo na bino ya concurrence ya bajeune awa. Est ce que bosala concurrence o bokosala sold out ou pas, wana eza makambo na bino. Na minute biso tobeta concert, mpo oyebi déjà concert wana, salle wana déjà. En plus, malheureusement, ekobeta kaka date moko, ekozala plein craqué, il y aura même pas de place. On a même voulu solliciter que vieux Jossart asala atya 2 jours, toboyi. 2 jours. Oui, mais quand même chango esenga, il faut ça non sold out ya liboso. Mais sold out, tola besoin longo makambo sold out po totonisa déjà, ekozala déjà plein à craquer. Oui, koloba te ke sold out, longo makambo wana makambo wana okoma mema na polémique, olingo mema biso na makambo ya bawarrior na bagaulois na banani kombo warrior. Mais oui, parce que ntango oloba kasi makambo na bino sikoyo. Tozaka na Jossart Nyoka. Okoma lelo oyo likambo ke bosala, est ce que bokosala nani, bosala ndenge bokota koloba dernièrement sikoyo makambo ya Kofi, ndenge obeta baconcert awa, bokoma sikoyo est ce que Kofi atondisi te, tout ça. Oyo Kofi ya moto akobeta baconcert ke azala atondisa te. Kofi a fait ses preuves. Kofi asala makambo akosala oyo ntango abetaka basale ya minene ebele, bajeune artiste oyo bazalaki nanu baleader te. Asala yango, osala sans internet. Lelo bokoma na bacomparaison, bopesaka biso mpe espace te, mpo lelo bino bovivre, bozwa lelo oyo baartiste oyo ndenge otanga mpo génération na bino, mpo lelo bozala ce que vous êtes là, parce que nous, on a existé. Nous, on a existé, on a fait ce que vous nous avez confié. Bolanda o exemple alobi no nga mpe tosala neti bavie wana basala. Mais lelo bokoma koniro na bino, tout ça. Obi bana ya lelo, bana génération internet oyo, bozalaka mpe na respect mikolo wana, eza barespect te. Est-ce bokosala sold out? Mais attends, mais attends, c'est Zaiko après tout, kolomboka. Yo soko ota concert ya Zaiko na fina, non, zela nanu répondre. Yo soko ota concert ya Zaiko na fina, dis-moi sincèrement. Telezola okotelaki wapi? Na Kine. Wapi? Ebele, Zaiko abeta partout. Nakota concert nemo ezalaka na Gombe. Oza sûr? Nazoyebi biso na kota to nga mokutu nazalaka. Bongo yo moto okota concert, ezali koyebi, ezali ko ndenge azalaka mpiaka te soki ozolobela makambo. Namonaka trop bapapa bazalaka. Mais biso te, gazi orchestre na biso, bongo esali nini? Bongo papa, biso obomi biso, tovivre. Bino bozalaka na mwa balenteur te ya osomba billet, on dirait ah, na okende na ngai te. Ah, bokolembalemba. Est ce que ozo, nayebi te soki ozomwana, soki ozocomprendre orchestre ezali ko, soki olakisi nini, oyebi plaisir esala biso. Neti ngai, ndenge naza, concert ya Fally nakendaka te, concert Ferre nakendaka te, mpo c'est pas mon âge. Nakende une fois mokolo petit Ferre, naloba yango mingi, mokolo asala ntango azwaki mwa contre na makambo, mwana autaki, asalaki 2 mois na contre, azwaki ntango abimi, babetisaki awa na Epine. Nakenda, nakota, nasala 20 minutes, nabima. Pourquoi? Mposi na se retrouve te, namona tia gauche boye bakoko, natia nani, bana, namona soni, namona moto âge nanga te, nabima. Totikeli bino, bozovivre, totikeli bino ya génération na bino. Botikeli biso to bino bozokoka te, mpo boza kaka génération na oyo ya baartiste. Ezalaka mpe na respect yango, pose question, okoka te par rapport à moni ndenge olobeli ndenge wana. Okoka te par rapport ya basale, toloba vérité, toza na plateau. Te. Donc na plateau. Kevin, je vais te dire un truc. Omi, quand tu poses des questions, biloko opesaka bamwa koloba, kokoka te na basali par rapport à quoi? Oyebi, na otoloba na yo tout à l'heure, s'il te plaît, fiston. Natikeli autant. Ntango lelo oyo, ntango bato babotamaka, bakolaka. Yango Nzambe aloba eloko moko, yo nayebaka banzambe, oyebi note wana banzambe ebele. Oui, yo moto olobi, nga te, oyo toloba ngo wana banzambe ebele. Biso banzambe baza ebele. Baza ebele, kasi mpo na yo te, mpo na ngai nayebi nzambe moko. Ntango toloba nzambe eza ebele, mais le problème ane, oyebi eloko babenga relève. Relève eza nini? Ntango Nzambe alobi multipliez vous, komultiplier wana eza te nécessairement ke bobotama, botama bana, boboti bino, bokoli, botiki place mpo na bango, mpo lelo bino bokokufa, bana na bazala. Mpo soki lelo oyo relève eza te, soki neti nga, soki nakufi, soki relève ezalaki te, yo botama te, mokili ekufi. Tu es d'accord avec moi? Mais sikoyo, je suis d'accord. Mais sikoyo, ndenge naza wa lelo, bino, soki lelo par exemple ke bino, biso topotaki bino te, bozala, biso tozalaka, biso moto okufi, mokili ekufi. Yango babengaka relève. Mais ntango ozoloba makambo oyo par rapport ozo question, ozopose ke soki ndenge nini, tout ça bona, ozomona te nécessairement ke to osolola à l'envers, puisqu'il fallait biso toexiste mpo bino totikela bino relève, bovivre. Mais maintenant, ndenge toloba, eza époque na bino, c'est à vous de faire vos preuves. Elingi oloba te ke okoki concert azalaki oyo mikolo na mikolo, tout à fait normal, parce que ezalaki, eza orchestre ya mikolo. Bino bana nde bozokolanda mpo bobina plaisir ya vimba, bomona plaisir ya vimba, vimba vimba, bomona plaisir ya vimba, bobina. Mais normalement eza danse na bino te, bokobina yango. Pourquoi? Parce que eza danse ya bien, bozosepela yango. Mais lelo ntango oloba par exemple ke oh non, bino bamikolo ozokoka te, tozokoka te par rapport ya quoi? Parce que il y a un temps pour tout, il faut laisser la place pour tout le monde, il y a de l'espace pour tout le monde. Espace eza mpona motu tu, vie eza mpona motu. Nzambe atika espace mpona motu, tika motu tu na so ta profiter. Nous, on vous a laissé, totikili bino place boprofiter. Siko bino bato bondima biso te, entre biso osala nzela, mais non, ekivini sola te. Donc tozela sold out epa venu Kalungu. Message oyo olingi olance, yango wana po toconclure. Kolobaka ba sold out te, puisque bato bazala ebele, batonda na bango. Biso kotangela biso wana te, po déjà ndenge eza, sale eza déjà kotonda. Ça m'étonnerait que ezali kobeta concert na poto, asala mpiaka e osimba te. Eza nini? Puisque bato baza très motivé. Nalobi no bien nécessairement qu'il fallait tosala totya deux, c'est le vieux qui a refusé qu'on mette 2 jours. Moi, je te dis, tozonga na plateau na otala soki tosala mpiaka pas. Voilà. Aujourd'hui, on voit Nyoka Longo lelo oyo ke aza abimi liboso, aza ko se s'autoproclamer ke bato nanu baya kotala nanu ye moko ya Josa. On voudrait savoir, est-ce que concert à Zaiko ndenge eza annoncé bongo, on peut entendre aussi ba membre ya Zaiko oyo ya kala, oyo to mosusu bazala na Nyoka Longo, tomona bango mpe? Ndenge oformule question no, oformule yango bien te. Pourquoi? Parce que oloba Nyoka Longo as'attendre ke baya kotala ye moko. Est-ce que concert moto abeta orchestre ezalaka orchestre motu moko ayemba ye moko? Te, nalandi émission moko boye, Papa Mopasula atuni question soki bato interview bauti osala lelo. Ke batuni question soki ke bakoki kozela mpe bamembre oyo babeta na bango na kala, est-ce que tokomona bango? Alobi te, tozela ye moko Josar Longo. Yango natuni yo question. Otuni question na nécessairement ke bato bamaster oyo bayebi ke ne ezalaki oyo ya kobeta awa, bamaster oyo basala na bango carrière mosusu, balongwa. Peut-être ndenge baza wana, oyebi te ntango balongwa na position nini. Est ce que ndenge naza awa, bazalaka toujours intégré, bazalaka toujours intégré na kati ya Zaiko, bazalaka toujours bato ya Zaiko na motema na bango? Ndenge bakenda, soki lelo par exemple baye kose présenter, balobi no Zaiko azobeta, badéplace, badevance, batraverse, baye. Nyoka Longo abengana bango. On voudrait savoir, est-ce que Zaiko ezalaka na orchestre ya Nyoka Longo ye moko? Mais batikela yango. Koloba kokende ndenge wana te, fondateur, parce que baloba moto abunda bitumba. Ntango bino bu boyebi ke ndenge eza wa, naboti mwana, nazwi mwana, nasundoli ye na balabala, moto moko alekoli, abotoli bana, abotoli mwana, abokoli mwana na ti mwana lelo akomi, ti lelo, ti mwana akomi lelo mutu, akomi mutu tusa moto wana. Mwana na sikoyo babenge mwana nani? Moto azwaki ye te, parce que bango to balaka ensemble. Donc amonaka nécessairement ke bon, tosundola ye, totika, tokenda na biso. Babendana, bakenda. Sikoyo nyoko elongo atikala. Ah mais toloba nini? Kolo idéologie eza ye, eya makambo ya kifondateur te, eya makambo oyo bato basatandaki te. Entre temps bayebi très bien nécessairement ke oyo eza patrimoine Zaiko. Lelo un jour, ndenge balobaka, moyo koprédire avenir eza te. Bamonaka mosika te, nyoka longo alonga mosika. Vome na supporte na pasi na bisengo, nafanda, nasala Zaiko. Lelo honneur wana ezorevenir ni banani? Bato to babeta na Zaiko, parce que quand on parle de Zaiko, tozela. Tozomona nyongo longo. Vebimi mpa kozala wana. Mpe osonama omoni ke nécessairement kotuna baquestion na te, puisque bimi deya atika biso. Bima kufa. Omoni ozotuna baquestion, ozoyeba te. Kevin, faut se renseignaka te, faut se renseignaka. Bima atika biso, ozala suna nani? Ok, wana na information te, vebimi. Ah, mais Na voilà. se rappeler na ye, mais na information te. Akufa, atika biso, ça fait longtemps. Ah, paix à son âme. Ah, voilà, paix à son âme. Voilà. Vas-y. Donc tokomona mpe bato mosusu mpe. Bato mosusu nete banatanga te bon. Ebele, Zaiko eza international. Mais vas-y, eza ebele. International, bato Baza. Kasi bazali, kasi tanga te, yo oloba. Te, ngam na otuna baquestion, donc Mais otuni question, baza ebele, oui. Baza ebele, donc tokozela mpe bato mosusu baya mpe na Neti banani? Baza ebele, yo oyebi Zaiko, ozala photographe na bango. Si. Mbetenge olingi Nzambe te, mon petit, hein? Merci, hein? Merci. En tout cas, Nadine Mbaki Yayu Kimbembe toujours, Fred de coiffure Zizi Mopati Bi pompe funèbre chez Fred Yadeki Dekisha. Tous ensemble ndenge tokokende toujours. Yango nomoni nécessairement ke Kevin, Zaiko eza kolo mboka, Zaiko eza orchestre, bien que moto ametela yango eza Nyoka Longo, mais est-il ke bato oyo bayebi babetaka na Zaiko baza ebele. Soki bakoya baparticipe na fête mpona biso tokobeta na Paris, y a pas de souci, ils seront les bienvenus. Nyoka Longo abenganaka mutu te. Talaka elongo ya Nyoka Longo, asili kaka te. Yo mona. Baulibula mpe babeta, baulibula mpe babeta kuna. Mais bilibula mwana ya Josar te. Bango bayelobi lobi te. Bango bako na construction ya Zaiko bazala te. Bango bana baye koya. Soki bakoya, pourquoi pas? Ulibula nayebi te soki azalaka na Paris, soki aza na Belgique, soki aza na Londres, nayebi te, soki aza na États-Unis, nayebi te. Mais soki baya, pourquoi pas? Bazala volontiers. Bazala bazala bien. Bienvenu. Mais bien sûr, heureusement, soki akoya na take, moto abetaka na Zaiko alobi no vie papa azobeta, nakende, c'est tout à fait normal. Mais est-il que eza très important na souligner l'invité spécial oyo akoya ezali oyo babengisi, Nyoko Alongo abengisi spécialement, eza Lita Bembo. Pourquoi Lita Bembo? Na bémission akosala koexpliquer bino, motuna question wana quoi. Merci. Voilà, on va parler aussi. Il y a orchestre Wenge Musique à BCBG. Je pense que oza na connaissance sur ça parce que eza orchestre. Naza na connaissance parce que oui, toujours. Soutena, oui. Aujourd'hui, Shai Ngenge oyo tomoni ke asengi azonga Wenge BCBG, mais tomoni ke Wenge BCBG eboyi. Porte-parole Roger Ngando aleki na TV atelemeli kozonga ya Shai Ngenge. V oza pe parmi bato oyo ozala na BCBG, oyebi ba Shai Ngenge très bien. Ozala na bango. Si tu pourrais opesa mwa avis par rapport ya sujet. Likambo akopesa na vie te, Shai Ngenga ozonga soki azongeli nini? Mpo JB mpe naliaka bato, abomaka bamusicien. JB mpe naza musicien mabe, basuka kosukaka te, parce que ntango ye asali disque na Werason, asali singai na Werason, amoni azwi non, nawumeli na JB mpe na singelo nasali, ebongisi ngai, nasombi bavoiture. Vraiment Werason efale nazala na Werason banda kala. Bongo sikoyo achange avis ndenge kaka na minute oyo kaka nani tosali ata 10 ans te, achange avis. Ye aza musicien, ayebi nesa, ayembaka bien, makambo tu yango na bandeko bajeune artiste oyo nakoloba na bino, bajeune artiste, c'est vrai, motu to alaka na besoin tremplin. Tomona bamusicien ebele, baexemple ebele babima, baute mpe bato babima, basala carrière. Mais ntango oza capable ya kosala carrière na yo, soki oke kofingaka place outi te, eya très capital, très important. Pourquoi nalobi ndenge wana? Balobaka motu ayambaki yo ntango ozalaki na pasi, motu apesaki yo ntango ozangaki, a motu lelo oyo ata lelo problème, soki oke kocritiquer te, parce que ntango ozangaki, moto wana asungaki yo. Mabe ya baartiste na biso, awuti ne kaka quelque part, ata na orchestre mwa moke abanda koyemba, yebani te, akepa moto oyo orchestre wana eza na nkombo, orchestre wana eyebani. Ntango bamoni yo mokili otio yoka, mais pesa ata merci te, remercie ata moke. Mabe na biso baartiste aloko voule bozalaka pressé ya kocritiquer. Shai obimaki na ye na ndeko na ye kosala baintervention, ndeko no soki komona na ye osala baintervention, olobi lobi mpo na JB. Atako moto yango aza zoba, parce que okenda échange via JB te. JB azaka JB asoutenaki Werrason. Nani? Shai Ngenge, parce que asengaki soutien ya Werrason na makambo na ye, na musique na ye. Yango omoni ntango mosusu. Mais question otuninga, question. Natuni yo question, na obi asoutenaki, asengaki soutien ya Werrason. Ntango alongwe pa JB. Ntango alongwe pa JB. Yo tuni na répondre, yo tuni na répondre par rapport ya kozonga na ye. Siko moto yango, ata lelo ndenge naza, ntango oke, soki okendaki, ozwaki monoko, okangi, ah, ça peut se comprendre. Mais ntango oke, olobi bilobaloba. Siko moto yango ya neti mwasi. Bilobaloba wana kokumisa Werrason. Kasi c'est ça. Eza mabe, tandis que Werrason na JB ba ami, ba meilleur ami. Mais sikoyo nalobi kokumisa Werrason, ntango ake lobi mabe mpo na JB, ah, vraiment ngai, ngai bandeko ndeko to basali baintervention. Ntango oke bongo, sikoyo ozongeli nini? Mpo JB aza mabe? Mpo ntango okende, olobi n'importe quoi, parce que mpo na ye JB aza mabe. Bongo sikoyo lelo nde naza, azongi mpa JB mpo expliquaka nini, aloba nini? Mpo ngai nazalaki nanga mabe, lelo sikoyo ntango ozongi nako malamu. Et pourtant epa JB mpe asali plus de 20 ans. Lelo oyo Shai Ngenge, ngai ntango otanga komona Shai Ngenge, puisque ayembaki epa JB. Yo oyebi Shai Ngenge mpo ayembaki epa JB. Bongo sikoyo so ayembi epa JB te, Shai Ngenge tokoki oyeba ye? Ayembaka bien, aza musicien, acontinue carrière. Oyebi komaintenir succès, kosala succès, c'est pas donné à tout le monde. C'est pas lokola nguba na lipa na nguba. Succès eza eloko teke olamuki na ntongo, okomi na succès. Mais non, il y a beaucoup des étapes à passer mpona kosala succès wana. Mbala nsima, Kevin, soko expliquer nga ya liboso nanu mpona. C'est pas le moment koloba yango. Tokosanisa bamission ebele te ndenge eza awa. Mbala nsima na koya na émission no, tosola makambo wana, étape nini ya minzi te. Kanga question na. Kisi ezalaka na kati wana, na étape wana. Wana ya makambo tokosola yango sikoyo te. Soki kisi ezalaka pa, tuna Shai Ngenge pourquoi akendeki, azongi. Voilà, merci. Soki JB aboyi bazonga, JB aza na raison. Polo ya neti mwasi otrahir mobali, lelo ke odécroche na moto, obimi na mobali mosusu. Bongo lelo ozonga, osenga pardon: "Papa, bana, limbisanga, ezalaki par erreur." Ata nalimbisi yo, nakolinga lisusu, nakolinga te. L'amour bavivaka na sincérité. Amour, c'est quelque chose de gratuit. Ozwi yo amour, eza ofele. Mais soki operdre yango, talaka Kevin, tala yo ozalaki na bamasi, ozalaki na, soki masi atrahir yo, ata lelo bozongani. Confiance, confiance. Atrahir confiance, ata lelo bozongani, est ce que bolingo ozala so ndenge moko? Non. Voilà. Merci. Voilà, on va parler toujours de JB Piano, on va rester na Wenge Musique BCBG donc. Et qu'est-ce qui fait que lelo tomoni génération ya JB, Werrason qu'on voit, Kofi pe aza pe na génération ya JB? Génération ya JB. Toute génération. Tout ma question bende na est-ce que Kofi na ba JB ba génération moko? Ah, mais yo mwana. Génération moko te, ntango boloba yango na ndenge nini? Parce que succès na bango ebandi presque nzela moko. Kofi abandi succès na ye. Est ce que Kofi Olomide na baJB mpe na bana succès ndenge moko? Mais basala guerre musicalement te. Basala guerre te. Wana guerre nde eza mikolo ndenge bafali basala. JB nani basala guerre te? Basala jamais kosala guerre, mais je te dis la vérité. Wenge musique. Wenge azobeta musique. Ekabwani, Kofi Olomide azosoutenir Wera, Papa Wemba azosoutenir JB. Kosoutenir sikoyo elingi olobake basali guerre? Mais c'est-à-dire bazo vivre époque moko ya musique. Toclassé. Toclassé Kofi na badai. Kevin, préparé émission. Toza na émission. Tosuka nano makambo ya ndenge tokende makambo ya Zaiko, puisque on peut pas tout mélanger, puisque ndenge ozokendela ndenge wana, oya kobebisa émission. Pardon. Émission ebeba te, tozaka na kati émission, tozaka na kati émission. Yango eloko na nini naloba, parce que Kofi aza toute génération. Donc voilà, bato baotala biso. Yo moko olobi toute génération ekomi sikoyo. Est ce que Kofi na baguerre na bango, tout ça, olobi toute génération? Asala guerre na Wenge, on va pas mâcher les mots. Ye moko aloba ngo na émission na ye ke asala guerre na Wenge. Oza na extrait émission na oyebisa fa ya tiela biso? Ezali, bato baolanda biso. Bon, batia extrait yango. Ouais, voilà. Qu'est-ce qui fait que JB Mpiana lelo atiela biso date na Europe te, tandis que génération na ye baobeta Grand Paris Arena? Moni mabe na bino, mabe na biso bacongolais, tovivaka, tolingaka kokanisa na place ya Nzambe, na place ya moto. Est ce que JB azwaki producteur, alouele salle, alobi ke ya kobeta bo, aboyi ya kobeta? Est ce que producteur aza d'abord? Mais balle de match euti obima wa. Nani? Album balle de match, album ya JB Mpiana. Ebimi, oui. Ebimaki awa, mais tomoni concert moko te na Poto. Mais concert mpo kobeta concert, ndeko alongo tosala interview, alobi ke non, producteur eboso ayaki, azalaki aventurier. Sikoyo nazwi producteur oyo azwi mpenza makambo to ameye, abengisi oyo akobeta. Voilà. Est ce que JB azwi producteur osili? JB akobanga confronter. Bino bozalaka na bino so baproducteur te ndenge bozalaka kala, boasimaka lisusu baresponsabilité wana te. Na question na ntango botuna nga ndenge naloba, bato baolanda nga balobi, balobaka fiston, yokanga bien Kevin. Nazalaka producteur, oui. Nauti oloba nini? Il faut laisser le temps aux jeunes. Là, moi, j'ai tourné la page de la production. Là maintenant, ndenge eza awa, nécessairement ke bajeune bazoka nsima bazali. Bazali bajeune, bazali bakobeta. Elingi oloba te kobloquer makambo ezalaka yo yo yo, non. Tika bajeune basala oyo bakosala, basala, mais jeune yango abima mpe azwa engagement, abeta JB. Et puis JB, soki ayokobeta na poto awa, le producteur akosala mpiaka te, puisque JB eza orchestre mythique, orchestre oyo bato na poto ti bato bazelaka toujours. JB aya na bafani na ye, bato balingaka ye, asala banzembo oyo emarqua époque, voilà. Donc, Voilà. On va dire que tozela kaka toujours JB obe. Eya makambo kozela kaka te. Mokolo Nzambe akosala, ye akoyaka kaka. Totika le temps sur le temps. Nzambe ye moko ayebi ndenge atambusa mokili na ye, voilà. Mokolo producteur amonana, amonani, ouais. Mais guerre na bango, oyebi, ekendaka bien. Guerre na nani? JB ekendaka, Wera, JB ti lelo eza kaka parce que bayokanaka te. Omoni Wera, omoni Wera, c'est vrai, Wera ba génération moko, époque moko. Omoni Wera, le problème ane, il a eu la chance ndenge aza nécessairement ke bato, producteur amonanaki, producteur yango déjà fan ya Wera son maison mère. Aza na mbongo na ye, atie mise, amise akobetisa ye. Il faut siko fan moko ya JB mpe na ya preuve ane batiaka badate. Mikolo batiaka badate, asoki baproblème ebele, matanga, banani, tout ça, bona yango concert akobeta te. Donc voilà. Mais est-il que JB abangaka oya kobeta te? Puisque abeta Olympia, abeta Zénith de Paris, abeta Bercy. Ayo asala kobanga te ke na poto mpona kobeta sali fo na banga, non. C'est un artiste complet, c'est un artiste né, voilà. JB, c'est mokolo, l'homme qui a mis dans l'eau dans coco très fort. Il est là, oui. Voilà, donc on a conclu que JB, il est toujours là. Wana eza avis na opesi. Avis na nga te, vérité poto, s'il vous plaît, ezaka nga. Mais poto yango ebeba déjà. Bino moko bata poto akala bolobaka poto ebeba, vérité poto. Donc poto yango ebeba, vérité ezalaka lisusu. Kevin, oyebi Kevin, ntango ozosolola koloba poto ebeba, soki poto ebebaki mbala oye te. Bongo oyaki mpo wani? Oyebi poto ebeba, pourquoi tu es venu? Bino bato boregretaka par rapport à ndenge bando olia kala. Poto ebebaka te, poto ezala na avantage te. Preuve, vieux no mbete nga osola, tala siko face na nga siko, est ce que naza na désavantage? Mais non. Bana mbetenge. Okay. On va parler aussi de Koffi Olomide oyo auti obala na Cindy Le Cœur na âge ya 70 ans, on va dire comme ça, 70 ans. Joël Photo Mbetenge, quand tu vois ça, réaction na? Très bien, na félicité yango, na encouragé yango. Encouragé. Oui, toujours. Une bonne Pelé Tamfumu, petit langa yebi a confirmé. Pelé Tamfumu. Toujours, idéologie, les bogards. Eza idée mwa malamu. Ouais, bali, ouais, bali ya libala. Bon, pour se marier, il faut, il y a l'âge. Il y a l'âge te, il y a l'âge te. Abali te. Moi, c'est net. Bazalaka déjà ensemble, babala coutumièrement, babala makambo tu. Soki esalaki nécessairement bon, lokola yango mokende na okende papa abalaki se na biso Amazon, âge nini? Amazon azalaki déjà ba 60 ans, mais vieux bokola abali ye. Mwasi nanga no bon, tokende na ti tofandi, tofandi, fandi bo, ah, nalati quand même bague. Mobali to alinga mpe balati ye bague, voilà. Yango wana soki babalaki, eza likambo ya kozala te, eza retard mpo na yo, ezalaki retard, nayebi te. Non, natuni avis na yo. Avis na nga te, yango na vi napesiki nécessairement idéologie, bonne chose vraiment. Bato mabe na bino bilobaloba, nayebi olobi trop na baréseaux sociaux. Abali vraiment Cindy, Cindy ye au moins azwi chance, babali ye, bamemi ye na mairie. Yo ozosala baémission, yo moto oyo ozokende na baTikTok, abala deux fois, vraiment il fallait pas. Est ce que oza déjà ndenge ofanda na ndako na? Est ce que oza déjà na mobali oyo ofanda ye, bolalaka nde ntongo etani ne biso bafoto? Joel Mbetenge oyo nalalaka na mama Lili Nsakana, nalali ti ntongo etani. Est ce que ozwa chance wana? Avant olongola poti na liso ya moninga, lolongo wana na yo moko. Eza mawa trop. Bozoloba, bolingi os'ingérer toujours na vie ya bato. Avant os'ingérer ya beba, tala nanu vie na yo, est ce que oza exemplaire? Mais vieux Joël, na kati oyo te, qu'est-ce qui fait que lelo tomona bana na ye, surtout musicalement par là, tomoni bango baye te na bana? Bana nini? Oyo bato bazelaki trop. Bana nini? Ete bana nini? Bana wapi? Bana ne oyo abota biologiquement? Biologiquement. Mais mwana ne Minu, elle était là. On n'a pas vu Didi Stone. Te, mabe sikoyo wana olingi omema polémique. Te, polémique te, eza question na otuna. Bomona Didi Stone déjà, baza na Aza mwana ye te, baza na mwana te. Bango na papa ne bana sainteté te. Pourquoi? Parce que makambo toleka na réseaux sociaux oyo bokotisaki mwana wana, bokotisaki ye ntina lelo makambo ndenge elekaki ya mutu. Mwana, il faut digérer, papa faut digérer. Lelo batala ndenge balobaka, avec le temps la nuit porte conseil. Mwana, ndenge alobango bien, mwana, elle a compris ke nakendaki na nzela mabe. Bato ya réseaux sociaux bambuzaki nga na erreur, parce que Didi Stone, ntango makambo ezoleka, elle avait quel âge? Maturité ezalaki nanu te. Didi Stone na minute aussi une grande star, Didi Stone na minute aussi une grande dame oyo mokili lelo ntango aleki, bato bakolanda ye. Aza toujours na trace ya papa na ye, ana makili ya papa na ye ya kicélébrité. Lelo elle a compris, elle: non, je suis ce que je suis, vouloir ou pas. Ata mokili bandi koboma mokili te, mokili kolamukaka te, otanaka toujours na kozalaka toujours na mwana ya Koffi Olomide. Papa nango ozalaka toujours Koffi Olomide, na kochangeaka papa te. Il est le seul, il le restera. Et puis mama na nga abotanga na mobali mosusu te, abotanga na Koffi Olomide. Preuve en est, avec mama Lia, napesi mbote na mosika. Elle a compris nécessairement que badispute oyo ya baréseaux sociaux, ça servira à rien, parce que lelo un jour tomonaki libala ya mwana JB Mpiana na Mina bakabona. Lelo ntango mwana oyo bala bango mibale baleki wana ensemble, mpona nini? Basunga mwana akende libala. Po famille mobali, soki par exemple JB ayaki te, famille mobali wana oyo banini? Bato mosusu batraita JB de yuma, akokaki ozala wana. Wana bino bato ya réseaux sociaux batetaka yuma, yalikamba yuma. Mbanda azaka mbanda. Non, wana non. Wana bino bato ya réseaux sociaux bakotraite yuma par rapport à quoi? Mwana nanga abali, sikoyo esali sikoyo mwana nanga abali, nasali nazala te? C'est du n'importe quoi. Abala mwasi na yo oyo opesela mbongo, aza wana. Mais libala, moni moto asalaka, moni libala c'est quoi? Omoni lelo, c'est vrai, libala eza institution divine. Bien que yo makambo Nzambe oyebaka nango te, mais bon, nazo expliquer kaka mpo na expliquer bato batalaka mpo yo makambo Nzambe. Pasteur te, non, bapasteur te, naoloba vérité, bapo naoloba vérité, parce que yo nde moto olobaki wana banzambe ebele. Alors yango wana, bandeko, s'il vous plaît, eza na makambo yuma te. Lelo ndenge naza awa, vouloir ou pas, nalobaka yango, Podini c'est une belle femme, afinisaka abala. Mais kobala wana, nana kosala lettre ya libala? Papa na ye. Papa ngo aza nani? Aza en vie, Koffi Olomide. Abala ne mwana awa, ekipaka te, papa azala to te, bokeka na mairie. Ah, yo soki okobala mwana awa, donc ntango omoni père na ye to Déjà na libala papa na ye aza te sikoyo, est-ce que Non, kosala confusion te. Papa na po abala nécessairement ke papa na koma na mwasi mosusu, aza obligé nécessairement ke à part jalousie, akosala jalousie na konta mama neke na kokende libala wana te. C'est ce qui est normal. Baebele bato bali soki na raison pas, bakokoma na te, baa na raison ke lelo soki nalobi ke papa na biso ndenge aboya mama na biso libala nde tokokende te, ils ont tout à fait raison. Tokopekisa bana te, mais mwana soki abali, impérativement akoya vers papa: papa, nazwi mobali, salanga lettre ya libala. Papa asali lettre ya libala, bakepesa mobali, bapesi na ndenge ezalaka, batie bambongo, bazongisi, tout ça comme ça, ndenge ezalaka. Yo namoni makambo na oyeba yango mpenza te. Te, makambo oyo ozoloba wana. Yo ndenge okobala sikoyo, ntango yo okobala, yo Kevin, ozala oza jeune, nayebi te soki obala déjà, po bino bajeune ya lelo bakoma kobota vitesse trop, bakoma kobala trop. Nayebi te soki obala o pas. Bon, nalobi kaka mpona eza vie privée, tokokota yango te. Mais lelo ofandi kaka, okobala mwasi moko boye, omoni mpenza famille ye, papa aza te, mama ye na banoko na banene, bamama aza te. Yo déjà na famille okotika yo ndenge nini? Soki nga na père na yo, papa mwana aza wapi? Ah. Voilà, wana ezalaki avis ya Joël Photo. Avis te, wana eza logique ndenge etambolaka wana. Avis te. Eza avis na yo, eza Bon, mpona eza le langage ke solo te, eza ondima avis na yo te, eza bato ou pas. Voilà. Merci. Juste pour vous dire que toza na rencontre oyo ekosalema, eza rencontre de culture, eza organisé par l'association Les Descendants. Donc Les Descendants baorganiser une rencontre de culture qui est la rumba congolaise. Donc ekozala le 27 juin 2026 na 10h, ezwami na Val d'Oise, na Pontoise. Eza organisé par l'association Les Descendants. Donc bana Congo, bozala wana, ekosala bien. Donc le 27 juin. Et nabosani pe te Jacques BD, BKD, Jacques BKD Massamba, Jacques BKD Massamba, et sans oublier Rocky Massamba da Silva, le millionnaire d'Angola, na peso pe bambote na Guy Massamba. Voilà, on va parler des stades des Fally Ipupa, oyo eza eloko moko boye ezoconcerne tous les Congolais. Oui. Là, je suis tout à fait d'accord avec toi. Ezoconcerne Bacongolais. Ouais, exactement, oui. Si tu pourrais tolobela beaucoup plus deuxième date, parce que première date déjà sold out. Oui, bon, deuxième date, tolobela on est. Non, parce que jusqu'à présent ezosala sold out te. Concert eza quand? Concert eza les deux na les trois. Omoni bino mabe na bino, bino Bacongolais, puisque bolinga kokanisa toujours na place ya bato, bolinga kokanisa na place ya Nzambe, c'est pas bon. Premier concert, première date sold out, d'accord. Siko deuxième date, je vais te dire un truc na révéler eloko moko. Congolais asomba babillet na retard. Obi bato basombi babillet mpona sold out wana ya Fally Ipupa, eza Bacongolais te. Ntango oloba boyebi ke Fally aujourd'hui il est comparé avec Maître Gims. Te, kokende nanga na terrain wana te, pardon. Wana soki okende na terrain wana, obebisi. Tokende makambo ya makambo ko bino nde bato bayaka makambo ya comparaison. Fally ase compare na Gims te. Non, par rapport à vente babillet. Mais non, bakokomparaka te. Mutu tu aza na ndenge na ye, na lolenge na ye. Fally, quand on parle de Fally, c'est notre artiste à nous Congolais. Musicalement parlant. Monsieur Kalamba par asali. On peut pas comparer na évolution. Te wana te wana Kevin, omoni, je vais dire un truc, omoni ba biloko mosusu oleka na ba réseaux sociaux, nga namona yango ba discussion moko bidon, ezanga motu na makolo. Mais les gens, ils ont besoin de la vérité. Vérité nini ozala nango? Po vérité débat bidon wana, les gens, ils ont toujours besoin de la vérité. Sikoyo nalobi ya bato tu, vérité balingi bazala nango nini? Gims, c'est un grand monsieur, une grande star française. Fally Ipupa, c'est une grande star congolaise. Sikoyo olingi tocompare bango nini? Musicalement parlant, oui. Balobaka nobi, on est nulle part mieux, s'il te plaît, on est nulle part mieux que chez soi. So tobandi kotanga na bacomparaison yango, nalobi ke tika makambo na kokende na terrain wana te. Pourquoi? Puisque bango mibale baza komarcher parallèlement, bazokende kokutana te. Pourquoi? Puisque Gims, soki olingi olobela Gims, kolobela Gims na bafrançais, bana na bango bakote bafrançais banini, tout ça. So olobela Fally, mpo bamona biso boye ndenge oza bakeve biso. Te, bana bafrançais mpe bakota. Bakota, mais quand on parle de la généralité, on parle pas de minorité. Là tu parles, moi je parle de la généralité. Naloba minorité te. Aujourd'hui. Michael Gims, sikoyo nalobi zela na bacongolais, soki otali, soki ndako otambola di ndako bacongolais, tuna so baya na disque ya maître Gims, baza nango te. Disque ata CD eza te. Aujourd'hui CD ezalaka mpenza esu te, ekóma nango bavideo na batelefone. Exemple eza napesa peut-être eza te. Sikoyo soki oke, par exemple Fally, otuni mpa bacongolais Fally, parce que motu tu ana banzembo nani osala mwa cousine finika lipute, voilà. Alors oya nde sikoyo, bino nde bato ya baréseaux sociaux, bolingi basambizanga, bolingi baproblème, bapolémique moko inutile. Okozwa nini éclaircissement yango? Na koexpliquer nécessairement ke kokende na terrain wana te, puisque tika bango, moto na moto azosala miziki na ndenge na ye. Tika bacomparaison wana yango, bango kobenga nécessairement ke tata na ye akoteli ye tata. Ok, tata na ye aza moto ya miziki, alingaka bana to mutu moko toleka afingaka ye jana na biso, tofashaki, tomonaki, totraiteke moto aliboma. Nga kutu nayebi ye te, nayebi te. Petit wana ya bimaka na ono jana neske aza musicien, asala succès. Ah! Alexis Wechi ayaka mabe, hein? Kena nini ke aleka ya kofinga nga? So meki na Fally aobikiso te. Nga na Fally artiste mbetenge, mwana mbetenge oyo nakobenga ne ya mwana mbetenge, petit wanga. Obongisi ye. Bongo nabongisa nini? Maloba. Petit wasami wa mutu wa problème, Kevin, Kevin wa mutu wa problème, petit fiston, maloba nini nakobongisa? Maloba kobongisa mpo envers Fally. Ye Kevin ava yeba Fally, nga nayebaki deya Fally bien avant. Sikoyo naleka wa na naloba nini? Fally, non, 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 wana ya makambo na nga te. Moi, j'encourage nos artistes à nous, ce qui est très important en tant que producteur, en tant que moto nayebaka bamiziki, n'encourageaka bamusicien ya biso basala bonheur, honneur. Bamusicien lokola baFally, baFerre, banini, bino bokenda bapolémique, mais babato oyo bazotombola mboka na biso ya Congo, babato basala honneur na mboka ya Congo, vouloir ou pas, nga Joël naza pour bango, mais oui. Voilà, on va parler. Il y a sold out, hein, sold out, tokozela pe deuxième concert ya Fally Ipupa, tozeli yango pe sold out. Deuxième concert na soko bolingi momona soko okende ndenge nini ya deuxième concert, il faut compter lokola concert eza le 2 mai, il faut soki tocompte, soki tokomi par exemple à partir ya ba le 10 avril, bokomotala soko soki tozonga otunanga question wana. Soki batiaki deux date wana, eza mpona bazaro, mpo Zairo asombaka billet na dernière minute. Bapaya basombaki déjà bien avant, batondisi salle, mais Zairo dernière minute. Voilà. So batiaki yango mpo sikili ya capable, so ale capable te, baotya date wana te, voilà. Mpo do kaka lunga libato. Donc wana sikoyo kezo totuna na kati ya kisongisongi. Te. Est-ce que vraiment? Mosala na biso wana ezalaka ya kisongisongi, parce que so nasali kisongisongi te, bato baotala biso bazwa information te. Bobongisaka mpe te. Tobongisaka, oyo babongisaka te baza te, mais nga nasala mosala na nga na déontologie éthique ya IFASIC, ndenge natangela, donc sans parti. Ndenge otangela, mais tofandi na, mais ndenge ozokende na nga baquestion wana, nécessairement ozokende neti ondirema contre mur, ozomemanga contre mur. Nga azalaka contre mur te, nazalaka tout droit. Voilà, on va parler de l'autotune lelo po to clôturer émission na biso. Na ozwa mpenza temps te, parce que le temps nous fait défaut, la régie me signale déjà que donc tokomi na suka émission na biso. On va finir notre émission na question oyo: autotune lelo, autotune ezolobama trop. Yo mpo ozala producteur, ofanda mpe na baartiste oyo bamarque époque ba. Otangi yo moko produisa JB, Werrason et ainsi de suite. Est-ce que ntango bando produit bango, babanda kobeta ba live na kotinda? Ntango otangi nani, otangi babozi te, otangi bemene te, otangi baredi te, otangi obandika maloso te na banani. Na bakisi Redi, Bozi. Na bakisi te, parce que wana eza idéologie, eza ndenge eza. Bon, eza bongo. Kasi est ce que ntango bando produire bango na baconcert, je me base beaucoup plus sur les lives, parce que nayebi ke banzembo ntango basala. Tetine esalama banda kala, esalama nango kala, mais le problème ane biso baartiste na biso congolais banda koutiliser yango mingi te. Soki artiste congolais akota, azoyemba, et puis déjà preuve ane ntango biso bavieux Lombo, ntango basala so, bakoti studio, basala banzembo, balosala yango en live, bino to botandami, bozoyemba. Après vieux Verckys ye, tokomi na deux pistes, ainsi de suite, progression. Mais sikoyo ntango boloba osala bacomparaison autotune, déjà eloko mo mondele asala, soki asala yango, peut-être ekopesa mwa avantage moko kota voix, epesa mwa avantage moko kota voix. Sikoyo mabe eza. Question nanga avant nakota na oyo na tuno: est ce que rumba eza mondele moto asala yango to biso mo bacongolais? Biso babenga biso toali champion ya rumba na UNESCO. Biso bapesa biso trophée ya rumba. Eza créé par bacongolais to mindele, rumba? Question kotuna yango, soki eza créé par bacongolais, par mindele, question nango répondre nene po biso ntango déjà UNESCO reconnaître biso, sikoyo ndenge naza to champion rumba, bapesa biso trophée. C'est que eza créé par na biso moko. Ah, mais voilà. Donc c'est que rumba eza na déontologie moko boye, eza na lignée moko boye oyo il faut kolanda mpona kobeta yango bien, mpona kosepelisa bafanatique. Eh ben exactement. Yango na sikoyo, yango na autotune, il faut babakisa autotune. Tika te, nga tuni yo question: est ce que na rumba autotune eza eloko moko boye oyo ekobakisa un plus? Bango bavieux Tabu Ley, ntango bayembaka, bayeba teza batotine, babozi boziana redi, ntango banasala bandembo liboso bie, bavieux Bokolo, soki ya makambo ya biloko nécessairement, c'est vrai esalamaka la, mais avant biso bacongolais todécouvraka yango te. Autotune baya likambo ya kodécouvrir yango, surtout eloko epelisi moto ofali omini balobaka na vie. Ntango moto aza conscient, aye koyebisa bino ke no, wana eloko moko esalama, ngai nautilisaka yango. Soko boza kos'acharner na Fally par rapport à quoi? Parce qu'il a accepté, oui. Ndenge balobaka nécessairement, koyebi na vie, motu tu azalaka na point fort na ye. Soki nabakisi autotune na nzembo oyo, ekosala mwa boye, un plus. Yango question na kotuna, nazongela bato: est ce que banzembo afali ayemba oyo autiliser autotune, même na concert na ye, bosepela te? Bokomelaka na se so bosepela te, mais bato basepela bana mbetenge peleta mfumu. Landa émission, eza très important, aleki na nga. Sikoyo nde naza awa, Fally avant na koutiliser autotune, Fally azalaki faux chanteur, ayemba epa ya Kofi mpo Kofi azwa ye, mpo Kofi azwa ye. Asalaka test, non? Asalaka te. Tel que je connais mon ami Kofi Olomide. Oui, asalaka test, asalaka. Voilà, asala na autotune? Te. Ah, mais sikoyo lelo ndenge naza, nécessairement comment ekomi kaka non, Fally aza faux chanteur? Avant ona kotraiter faux moto faux chanteur, il faut tala d'abord départ na ye, baplace ayemba, awuta na bato kibunda binda nkoyi so bebinda po ti akende asala trajectoire na ye, aiteza autotune. Est ce que abima comment abima? Puisque il dansait bien, il était élégant, il dansait bien, il chantait bien, bato basepela na ye. Soki alingi abakisa un plus na makambo asala autotune, mabe sikoyo eza wapi? Po mondele moto asala yango, alobi bo ngai nasali boye, soki okende osomba na magasin, kende somba, utiliser. Où est le mal? Pourquoi vous le condamnez? Mais non, visual photo mbetenge. Oui. Est-ce que moto azoyemba na autotune na live na moto azoyemba na sans autotune na live na ye, est-ce que baosala effort moko côté chant, côté koyemba? Nalobi omoni kosala effort ndenge boloba, soki osala effort moko par rapport à quoi? Mais tant que résultat eza moko, mabe eza lelo ndenge bato nayoki bato mosusu alobi no, plus tard ozala baconséquence. Parce que na autotune ezocorriger, ezofandisa na nyonso, mais moto azoyemba sans autotune azosala effort na travail mpe ezocompter. Mais nalobi bongo moto autotune azalaka na note te? Autotune ezongisaka na note. Mais siko nga nandimi na nga, nandimi nasala autotune, yo yemba no kaka ndenge wana, bongo sikoyo esali? Eza facilité moko te na ba. Eza makambo ya facilité te, eza makambo ya facilité ya makambo nde nayembi nde bato bacomprendre nga, babina, basepela, point barre. Pour le résultat, il y a une expression italienne qui dit ça, non, expression eza italienne, oui. Tout chemin mène à Rome. Balobango na Italie, soki na nani, tout ça. Bato oyo, docteur Nkosi na mosika, napesi yo mbote. Eugène, mon ami, toujours mbote. Wana bana chiki na nga oyo nabwaki oyo totanga na bango, quoi. Lelo sikoyo bango lokola make-up, ozoyemba beauté naturelle, donc soki Mais sikoyo tala tie make-up, soki nabimi sikoyo, bato balulinga na make-up. Yo tiaki make-up te, bato balulinga sikoyo, nana gani nga? Eza nango beauté na yo te. Eza problème te, eza problème te. L'essentiel nécessairement ke nazwa résultat. Mpo lelo ndenge naza, bato ebele balongwaki sasa, baya Turquie, Grèce, akomi na France awa, tokomi kaka na Poto awa, tokutani ye mpe mwana mbetenga ye kaka te. Bongo sikoyo soki oyaki directement, elingi oloba ngambu na ye na baTurquie na ye na baboyoki, oleki nga mpo ntango yango tokomi. Donc bato tu bayaka baTurquie, banzela Grèce wana, bango mpe baza, tobenga bango bavrai bana Poto, bacourage. Eh, mais yo comment yo tuna baquestion mabe ndenge wana? Baza nani bacourage? Bana Poto te, basiko banani? Baza bana zamba. Mais parce que lelo bino bana Poto toloba bango ke bata makolo wana, bato na bandenge. Non, moi j'encourage pas ça. J'aime pas que les gens traitent comme ça, parce que balobaka na vie na toloba na eloko moko, tout chemin mène à Rome. L'essentiel, destination, comme na destination. Siko moto oyo aye na Turquie, aye na Grèce, akomi na Paris, akomi na Allemagne, akomi na Londres, akomi na nani, na yo moto oyaki mbala mona nani, siko oleki na nini? Au défaut, bato wana ntango baye na mpasi, omona bango na batravaka makasi, bango baresaka vie facilement. Omona yo oyaki na ndenge na ndenge, ye kuta ye azwi mokanda avant yo. Alors arrêtez wana, c'est des discussions bidon, eza mutuna makolo, c'est n'importe quoi. Eh, mon grand. Ezali kaka po tozwa image entre. Mais non, c'est exemple ya Fally Ipupa, donc. Fally Ipupa, c'est un grand, c'est un garçon qui a commencé, qui avait de l'ambition. Oyo azokende lelo atteindre objectif na ye, akokende ambition, puisque dans toute chose qu'on fait, il faut avoir l'ambition. Ye lelo oza epa Faya, est ce que oza l'ambition te? Osoka kaka, dis-moi, nayebi te soki vino soki awa, nayebi te. Lelo oyo ozosala, ah, ok, journalisme, lelo otala avenir mpo oyeba lelo un jour na osala nde tata na ofongola mpe epa na nga tata okende. C'est comme ça la vie. Lui le petit, il a vu trop loin. Bayina mama Salamo, babetala bango ensemble. Ah, parmi les bateaux, c'est des artistes à féliciter. Il a enlevé les verrous. Bato mosusu, bamisisi biso basali, badi bamoni: ah, non, il faut nameka neti Fally. Bato baloba nameka neti Fally, nameka neti Fally, ameki mpe esimbi, bamosusu mpe ameka mpe se casse la gueule. C'est un gars à féliciter. Alobi oyala nga na discussion te, s'il te plaît, ke oh non, po ayembaka no te, tina ça n'importe quoi. Fally, c'est pas un mauvais chanteur. Soki lelo akoyemba na te, soki lelo akosubir lelo un jour conséquence, c'est lui qui va consommer les conséquences, c'est lui. Lelo un jour soki ozala ndenge balobaka eza na baconséquence, c'est pas grave. Soki akoyaka un jour, ye moto akasime ya yo nini? Yo le oyembaka na autotune te, voilà, merci bien, merci. Oyembaka na autotune te, tosepelaka mpe na banzembo no yemba. Mais non, botika bacomparaison wana, ça c'est wana ezaka motuna makolo, Kevin. Le plus important, c'est ce que l'artiste il est en train de donner à ses fanatiques. Ah mais voilà, heureusement lokola bato basepelaka, preuve ane na autotune kaka wana ememi na Stade de France. Ah bon, sikoyo esali autotune oyembana te. Eza tricherie te, autotune? Eloko no bobenga tricherie? Tricherie ti po autotune. Sikoyo yo tricheki te, zela nanu, zela nanu. Lokwa vene oza bena. Voilà, merci, merci. Merci na Kevin. Kevin, yokanga, tokosala examen d'état. Yo travail na mayele na yo, nga mwa moke na triche, nazwi 70%, yo ozwi 50%. Bon, sikoyo tozwiki biso to babaki bongo, sikoyo esali? Yo triche. Na triche, sikoyo bakoma na diplôme d'état na nga ke non, mais azwi diplôme d'état mais atrichaki. Eleta mfumu. Nakosi triche mpe, il faut ozala mayele pour tricher, il faut. Ah, on comprend yango. Ah voilà. Na bakisi kaka. Yeah, voilà, merci. Voilà, tokomi na suki émission na biso. En tout cas, donc toyambaki photo Joël Mbetenge. Toujours. Donc, en tout cas, merci beaucoup pour Sambizanga, ozobakisa te beti. Sambizanga e nabosani ve na ngai wa Jenny Kabasu, conteneur ya bilamba, wa Jani wa Jenny Kabasu, conteneur ya bilamba, napesi yo mbote, sans oublier Saladin tena du titre. Abembela na Saint Denis, Gautier Boulaye, biso tout toali ensemble. Bosomba déjà babillet mpo na concert azali ko. Bandeko, s'il vous plaît, il y aura cette année là, il y aura une seule date oyo ozali ko biso tokobeta. Mais oyebi ke yo makambo, nayebi te, makambo baquestion mpe oyebaka mpenza te, mais ozotunanga mpona Natangela yango classe, nayebi. Te, otambe atange, mais ozokende mpenza bien te, mpo otuninga te, mpo nazo koinsiste, nalobaka nalobi pertinent te, parce que otuninga te. Ah te, mpele ta mfunu peti na ngai, otuninga te mpo na nini ozokoinsiste kaka ne oyo concert date ezaka moko entre te, baconcert eza ebele. Tu m'as posé cette question. Non, oyebi lelo nazwa à pied levé, yo moko. Monisa mizanga. Yo moko olobi ke onawa tokozwa jour tokofanda tokosola. Mpo na banda na bandaki, nazozela opesa réponse mpona expliquer yo. Sikoyo ndenge naza, ozolobaka le 24 concert eza kaka moko le 24, mpo na nini te? Te, baconcert eza ebele année oyo. Baconcert, mais ngai nakoloba nani, botuninga te, pourquoi ozolo insiste kaka concert te? Baconcert ya ebele, ntanga sikoyo eza nana nani? Bato baebele, Fally. Le 2, le 3, Ferre Gola. Aza na Londres. Na avril le 4 awa. Na avril, aza na avril. Olobi yango te, pwani? Te, parce que yo temps, en plus mpe rege signale biso que le temps nous fait défaut. Le temps nous fait raison. Moni bana Mbetenge, bambetenge junior, bana bango. Te, oyebi ke biso l'émission biso toyambaka bato ebele, donc eza na liste mobimba, eza wana libanda, ezozela mpe après émission na ngai na yo. Ifo ngai na problème te. Ngai soko totongo toke, ngai nazalaka prêt na makambo to. Osoutenir concert ya Ferre Gola le 4 avril? Nasoutenaka baconcert nyonso, mpona na soutenir te bapeti na nga te, bana na nga te. Ferre, surtout Ferre, apeti idéologie toujours. Fally mpe mwana. Werrason mpe na juillet, selon les rumeurs, je ne confirme pas. Le roi de la forêt. Aozonga na juillet awa. Ye akoma kobeta kaka, tika beta, parce que asala otu akosala. Eza kobeta neti musique lekolo eza don, ndenge mona bakofi babeta bo naye naza awa, tika nabeta. Omoni neti nga photo, nakufa na appareil nanga photo, parce que nakozwa retraite na photo te, parce que ma passion, c'est la photo. J'ai commencé la photo à l'âge de 16 ans. Otuni kutu question te, mais bon, naexplique kaka. Bato bayebi obetabeta bamasolo wana. Bato masolo, mais nécessairement yo, est ce que ozwa chance okangisa photo? Yves Genda, je te salue, mon frère. Yo ozwa photo, okangisa photo pa photo, so bando yo poto, so okangisi photo pa photo, Joel Mbetenge nanu te. Te, nakangisa. Nakini nga nakango photo. Te, nalobi nakini te. Yo olingo mposelanga makambo, bato baotala biso. Merci. Poto wana poto, t'avais quel âge toi? T'as quel âge maintenant? Ah, t'as même pas 40 ans. Quand même. T'as même pas 40 ans. On est à l'émission. Je pense pas que si ok, en France 24, tu peux poser cette question à un en journaliste. Moi, bino bokendaka nango. Esani. Mais oyebi ke. Voilà. Donc bien sûr émission na biso. En tout cas, c'était avec Joël Photo Mbetenge. Nayebi te soki okozala na ba dédicace no et puis message. Na ba dédicace te, na pesa bana Mbetenge nyonso ba mbote belé, ndenge to mesala toujours. Bo s'abonner na chaîne oyo. Image Pro TV. Image Pro TV, et puis na chaîne ya Bana Mbetenge News TV et Dino Image na musika na bosa. Dino Image na pesi. Toujours idéologie quoi. Merci. Voilà. Merci na bino bato bolandi biso, merci na PDG Fire Basket, merci na les grands réalisateurs Jordan Mizwa, merci na Pisha Kimu azalaki wana na biso, merci na Peleta Fumu pa azalaki na biso, merci na babone nyonso tout ya Image Pro, merci na Lori Lema, merci na Patience Mukendi, Guy Basket des Continents, Héritier Basket, na Bosani PT Shango Basket. En tout cas, voilà, tokomi na suki émission na biso, c'était Kevin Bobena, votre humble journaliste. Tomonani mbala nsima na prochain numéro, toujours avec votre humble journaliste. Bye bye, ciao.